Ça marche TV, le surnaturel à l'œuvre. In the name of Jesus. Eshabada Gaya. Yes, in the name of Jesus. Out! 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 Alina baby say. Dengeri no. Mayele leki. Mala mayele leki. Mayele leki. So yo kota ki dengeri. Ako salamba mbele na leki. O kota dengeri. Naboi. Naboi nanga. O kota dengeri. Naboi nanga. Nasomba bango. Nasomba bango. Osomba bango. Nasomba bango. Osomba bango na nini? Nasomba bango. Na nini? Nasomba bango. Osongi bango dengeri. Abaleki na yena sombi. Osomi bango dengeri. Mana bango mutuli koloka. Osomi bango dengeri. Papesa kinga bango. Papesa kinga bango. Papesa kiyo bango. So nani apesi yo bango? Nani? Nani? Nokona bango. Apesio bango. So, apesio bango na contrat nini? Apesio bango kaka. Pona nini? Muto sala kiko. Po osali kiko dia. Hein? Contrat. Osali ki contrat. Contrat ya nini? Yakoza bango. So ba pesi etoile na bango bango yo. Na boy. Na boy. Ye mwana mke yake ndoza license. Ye ndenga ni na bo. Mwana mke aza la license. Boy. Alingi kotanga toloba ki akozwa sema kopala te. Atele mi na ba prière on dirait ki toki. Azan toki mwana oyo. Au nom de Jésus na lobi zwa bisakana okende. Kende. Elle est libérée in Jesus name. Ça marche TV, le surnaturel à l'œuvre.